Eva mwana na nga aobuki ya ngai kila na bakitani babino lonani mpo bolia na motoki nde bozwi lifuta po vivre olukaka. Débrouillez-vous pour vivre, article 15 mama, débrouillez-vous pour vivre. Sala lokola ye ba west africain mama, sala lokola ye bampotolokeshi ye mame so nateka mwa londonda mwa kopo ya masanga naloka mpo na vivre, article 15 mama, débrouillez-vous pour vivre. Vraiment napesi bino encore mbote esika bozali kolanda ngai sikoyo. Vraiment mbote na bino mingi, ngai ya bino toujours molobeli l'imperturbable Lubaki. Naye maintenant cette fois-ci kobeta masolo ya politique oyo ezopela moto sikoyo makasi. Biso nyonso tout presque tolandaki très bien président na biso, président de la République, akendaki na baconférence presque ebele, bacritique ye trop. Or c'est faux. Conseiller na ye moko boye particulier ya mokonzi ya mboka, soi-disant, si vous êtes réellement congolais, comment yo kozwa basecret, basecret d'état, okende kotekela yango barwandais, okende kopesa yango na barwandais? Pourquoi ça? Ce n'est pas bien. Vous cherchez toujours à trahir le chef de l'État. Vous, vous croyez que vous avez trahi le chef de l'État. Or, c'est faux. Vous allez trahir mboka na bino Congo. Ce n'est pas bien. En tant que Congolais, ce n'est pas bien. Le président de la République a fourni beaucoup d'efforts. Et si quand ma relation est katamaki, au fur et à mesure, Congo ezalaki presque oublié dans le monde. Mais grâce na Félix Tshisekedi Tshilombo, oh lelo bozomona ye pamba. Aosa eloko te. Non. Biso bato tolandaka makambo ya mboka, je vous dis clair, président Félix Tshisekedi Tshilombo, il fait beaucoup pour ce pays. Bien sûr, peuple congolais azolela, azolia te, biloko ezomata, makambo ezosalama boye gauche droite. Mais bato balandaka politique ya mboka pe ya monde, ba comprendre que président Félix, il fait beaucoup pour ce pays. Mboka na biso, pour vous rappeler, ezali coupé sur le plan diplomatique ya mboka na biso. Nani akoki kolobela Congo na époque wana? Azalaki te. Baozwa Rwanda kolobela baaffaire ya Congo, babengisi président rwandais mpona kolobela baaffaire ya Congo. Or biso moko tozalaki na président awa. Vous comprenez ça? C'est pas si peu mawa. Peuple oyo comprendre te ezali pas si peu mawa. Là je vous dis clair, président Félix azongisi barelation presque na bapays nyonso to ya monde entier. Partout oyo baolobela Afrique, partout oyo bazolobela Congo lelo actuellement, il faut biso moko tozala wana. Mais na barégime passé, babandaki koconsidere biso te na baaffaire ya Congo. Baobenga bato mosusu oyo bazali kocombattre biso mpo bakelobela makambo ya Congo. Or biso moko mpe tozalaki, bazonéglige biso. Mais grâce ya président Félix Tshisekedi, tout ezongi. Lelo motu moko takoki koose alobela Congo sans Congo. Non, il faut que Congo ye moko azala. C'est grâce à qui? Président Félix Tshisekedi. Tout wana bozo comprendre te. Tozomona kaka keno toluka kaka kolia kolia. Oui, c'est bien, mais il faut voir d'abord baaspect belé, babavire nini esamaki avant pour que tosibir oyo tozali kosibir lelo. So tokei na mama kolia sur le plan économique, là je vais vous dire clair, nakoboma eloko moko te. To réfléchir biso nyonso à haute voix claire, économie ya mboka na biso actuellement là, même lelo, esimbami mpa banani? Banani basimbi économie na biso? Oh, parce que bozoloba mingi awa, oh non, biloko ezomata tout le temps, oh non, nayebi te, nayebi te so bocomprendre to bocomprendre te. Taux de change ezomata, Félix aosala eloko te. Bolobaka makambo ya ndenge wana te. Avant de parler, il faut bien réfléchir. Bo réfléchir comme bacongolais. Soki okende na basupermarché, presque ezokeyama, ezobotama lokola bamayebo awa de jour au lendemain. Est ce so omoni supermarché moko ya bacongolais oyo okolo nango aza congolais? So omoni déjà, soki omoni, tia na commentaire, tindelanga yango. Oyo eza ke eza ya congolais, kolo nango ezali congolais, azali koengage kaka bacongolais. Soki ezali, nasunga, naza na ignorance, komela ngai na commentaire. Parce que vous, vous, vous parlez trop, mais vous, vous comprenez faire de l'État. Vous comprenez comment le pays fonctionne pour le moment. Lelo, bon, quand on a un grand marché na biso, beaucoup de ba indiens, ba libanais, ba chinois, ba congolais baza minime. Ba kaka na ba petite quoi commerce ya mike mike. Mais ba grande commerce eza esimami na ba étranger. Alors, soki économie ya mboka esimami epai ya ba étranger, vous, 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 vous avez besoin de quoi? Vous avez besoin que nini échanger? Tokweyaka na mitambo tozali kokweya nango sikoyo. Tozonga encore nsima na époque ya Mobutu. Na époque ya Mobutu toyebaki bien ke tozalaki na bacommerçant ya minene, tozalaki na bato oyo basimbaki économie na biso mpo bacongolais. Tozalaki na bakisombe bazalaki awa na mboka, hein? Tozalaki na basindika dokolo bazalaki presque ebele. Tozalaki na bagabriel Mokia, tozalaki na bajano Bemba oyo basimbaki économie, baosala, baoteka café eke libanda mboka, baosala presque bacommerce ebele. Mais actuellement, qui le font pour le moment? Aza te. Tout boseda yango na baétranger. Ala bolingi sikoyo économie ya mboka ebascule. Ekobascule bien comment? Parce que devise ye ezongela biso te. Exemple clair que je vais vous donner: yo Congolais oke vanda na France to na États-Unis, os'organiser kuna, obundi, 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 Nzambe apesi yo makoki, ozwi mbongo. Est ce que opréféré otonga kuna, okozonga mbangu na mbongo osani, oyo otonga na mboka na yo? Ntango yo oye kotonga na mboka na yo, epermettre nini? Devise ya mboka na yo to économie mboka nesa nini ekomata. Même chose oyo eza kosalama awa na Congo. Balibanais, bachinois, baindien oyo baza na Congo awa, ntango baoproduire awa, ne croyez pas ke mbongo na bango ekotikala awa. Bakozwa mbongo na bango, bakende nango mpa na bango. Après bokolela sikoyo: non, oyo économie. Non, bolela te, parce que actuellement économie na biso esimami mpa na biso te. Tokozalaka na baproblème wana soki tobascule système économique na biso te. Nous devons d'abord fournir les efforts pour que tobascule économie ya mboka ezonga na bacongolais. Si nous si soki tobascule là maintenant, vous allez voir maintenant que changement mpe ekokota. Mais nyonso wana, tout bacongolais bazocomprendre yango te. O président asala eloko te, président boye na boye. Non, régime passé nde basalaki système wana, batiki système wana. Pourquoi? Pour que konuire bacongolais. Mais bacongolais oyo bazocomprendre mama mboka te nde baza kofinga, baza koloba n'importe quoi. Ce n'est pas bien. Bolandela baaffaire ya mboka na bino, bolandela comment l'État fonctionne, ekozala bien pour que moto aya kokosa yo te. Un adage moko ezoloba clair: un peuple qui ignore son histoire, il est comme un arbre sans racine. Elingi koloba nini? Arbre oyo ezali na misisa te, soki mbongo eye, mopepe ye, ekosala nini? Ekokweya, parce que yo ozocomprendre te histoire to comment fonctionne le pays. Moto akoya akosi yo facilement mpe yo ndimi. C'est ça yango na toloba na bino clair. Boluka bocomprendre baaffaire de l'État nde okoyeba kodéfendre mboka na yo bien. Bos'abonner, ozali chaîne na bino, bolozwa presque bainformation mingi. Topesa mokonzi ya mboka chance, c'est notre frère à nous. Quel que soit bavie ba, ba to badifficulté ezali, c'est, mais c'est notre frère à nous. Toyebi papa na ye, toyebi mama na ye, toyebi bandeko na ye, toyebi mpa na bango. Baoyo baleki awa, bino boyebi sika banda kovanda. Asali 21 ans, 18 ans na pouvoir, esi boyokaka no noko ne mo boye abelaka, to boyokaka noko ne mo boye akufa? Botika koyoka te. Akufela ndeko te, papa te, nani te. C'est vraiment, c'est très grave. Là, je vous dis clair, c'est très grave. Peuple congolais, réveillons-nous. Tolamuka comme un seul homme, tosoutenir mokonzi ya mboka oyo bino lelo boza koignorer. Tosoutenir ye quelles que soient les difficultés. Eza un temps mokie, ekosila, parce que esi déjà tocomprendre bastratégie oyo bango basala mpona konuire peuple congolais. On nous rend pauvre pour que biso tokenda su kosenga bango. C'est ça oyo bazali kosala mpona biso. Soki bocomprendre makambo wana, j'espère changement ekozala total, changement ekozala total. Bos'abonner na chaîne oyo ezali mpona bino. Soki ozali kolanda nga na TikTok, zwa lien, partage na baninga mosusu. Kota na Facebook, partage lien. Na YouTube, bokozwa intégralité ya émission. Ezali mpo na bino. Napesi bino mbote ya mingi. Conseiller ya chef de l'État, tokangi yo na ba bavure. Ozozwa ba secret d'État okende koteka yango pa ba Rwandais. C'est très grave ça. C'est très très grave. Biso na Congo to s'organiser tobi comme bitumba ezozala mingi baza kobundisa biso trop. To changer système na biso. Président de la République na ministre na ministre ya défense. Tobi te tozwa système to changer ba militaire na biso tenue. Bandeko na ngai bolanda likambo, c'est très grave, ça m'énerve même en tant que Congolais. Bozwi tenue, tobi to changer tenue, to changer tenue na biso. Tokomi kolata tenue mosusu. Subitement boye, les mêmes tenues oyo tobi to changer, tomoni yango mpe encore epa ba epa ba pa banguna na biso ba, ba, ba M23. Qu'est-ce qui se passe réellement? Qu'est-ce qui se passe? Tenue oyo to changer, tobi que avec cette tenue ici peut-être eko permettre biso pour que to comprendre comment banguna bazali ko fonctionner. Mais vous, vous récupérez les mêmes tenues là, bopesa yango mpe toujours na bato bazali kobundisa biso. Quelle infiltration? Quel niveau ya infiltration oyo tozala yango na mboka oyo? Bino ba mapinga, ba généraux oyo boza na armée, là je vous dis clair, ozali mboka ya Nzambe oyo apona. Si vous continuez toujours à blaguer avec ce pays, je vous dis clair, bokosibir fortement. Bokosibir makasi de génération à génération. Ba oh tout bazali ko trahir Congo. Na mapinga, ba militaire, ba généraux oyo bazali ko trahir Congo. Nazali kolakisa bino misapi na ngai bomona très bien. Je suis vraiment en colère. Président azwi initiative ya kochanger tenue, kopesa tenue ya sika na basoda na biso. Bino bozwi le même tenue bokepesa mosusu mpo ba M23. C'est quoi ça? Qu'est-ce qui se passe réellement? Quel niveau ya infiltration bozali ko même? Tolingani te. Mabe eza makasi. Ngai na yo toza bandeko, tozondima oteka ngai pa monguna. Mais quel genre ya haine? Ce n'est pas bien, nous devons changer. To changer notre système de vie, ce n'est pas bien. Tolingana entre biso. Tozana na amour ya mboka na biso, c'est vraiment important. J'espère pour aujourd'hui, on peut se limiter ici. On est vraiment ensemble. Bo s'abonner, bo partager ba lien qui est partout. Et belé kolobezali, mais vous devez comprendre que sans ce pays, ngai na yo nde toza te. Soki ngai na yo toza kovivre mpe tozali koloba boye, mpe c'est grâce à ce pays nde tozali koloba boye. Tolingana, tozala na amour ya mboka na biso, c'est vraiment important. Mpe tolandelaka baaffaire ya mboka na biso. Nalingi koloba eloko moko mokie mpo na bapaster na biso. Lelo bapaster na biso, oh non, baaffaire ya politique etali biso te, awa biso na église. C'est faux, c'est archi faux. Soki pays eza te, yo okokende kosala prédication, okoprêcher ndenge nini? Tolinga mboka. Bino ntango ozoteya bato Bible to évangile, zwa ata mwa 5 minutes ya koteya bato baaffaire de l'État, makambo ya mboka, c'est important. Mpo na bino bapaster, koignore te o nga alinga makambo ya politique te, c'est faux. Sans politique yo ozala te. Tout ce que nous faisons ici, c'est la politique. Ah bon, le dollar emati. Eza nini? Politique, non? Elandi yo pasteur d'église, c'est la politique. C'est pour vous dire que bino ba pasteur boteya ba fidèle na bino makambo ya politique. Boteya ba fidèle na bino makambo ya mboka, comment le pays marche, c'est important. Totelema pona mboka. Totelema pona ko défendre notre pays, c'est important. Na ba église tout, toute tendance confondue. Oh non, te nga l'église na biso tokipa ma politique te. Pour aujourd'hui, je vous dis, ozola na nga, ozola na vidéo aussi sikoyo. Ozali fidèle l'église moko X to Y. Kota mama politique, c'est important. Eza pona ba intérêt ya mboka na yo. Soki yo boyi kokota makambo ya politique, politique yango moko ekokota de manière automatique na vie na yo. Elingi koloba ke tout le monde to défendre makambo ya mboka, tolandelaka comment politique ya mboka na biso ezali kotambola, c'est important. To to ignorer te, to négliger te, tolandela yango. Eza important mpona biso. Alors, mpona kochite, nakolobela kaka bo mokonzi ya mboka mpe na bapoliticien. Elingi koloba nini? Au-delà ya kozala na baparti politique, il y a aussi d'autres personnes, ils ont des connaissances, baza na boyebi, bayebi mwa makambo, batangi mpe baklase ya minene. Mpo lelo bonome DG na entreprise ya l'État, il faut otanga na politique. Mais c'est très grave, hein? Moto oyo atangi classe na ye ndenge esengeli, mais pour que bonome quelque part, il faut azalaka na politique, il faut azalaka politicien. Pourquoi ça? C'est pas bien. Mpo bonome mutu, faut azalaka politicien. Ce n'est pas bien. Président de la République, il faut kotona mpe bomeka mpe kotala mokie. Mutu mosusu alandelaka mama ya politique, mais akotani na parti politique te. Bato ya ndenge wana bokoki konome bango te. Il faut aya na kati ya politique, bakoma mutu akoma koyemba banzembo jalelo pour que bonome. Nous devons changer notre pays na basystème na biso oyo tozali kosala, tochanger yango, c'est pas bien. Totala mpe baintérêt ya bato mosusu oyo bazali en dehors ya politique. Yango moni lelo tout le monde alingi kaka asala politique, tout le monde alingi créer parti politique. Pourquoi pas? Yebi kuna nde esika mbongo ezali, kuna nde esika banomamaka bato, kuna nde esika bamatisa bato bafonction. Tala, vraiment, c'est pas pasi, pasi mpe mawa. To changer notre système de vie, to changer notre politique, ezala malamu mingi. J'espère tosuki awa. Bosabone, bopartage balien, botia bacommentaire, eza mpona bino. Merci beaucoup. Aimons ce pays. Vive Congo nouveau, vive l'Afrique nouvelle. Ingeta. Eva mwana nanga aobuki ya ngai kila na bakitani babino lonani mpo bolia na motoki nde bozwi lifuta po vivre olukaka. Débrouillez-vous pour vivre, article 15. Mama, débrouillez-vous pour vivre. Sala lokola ye ba West Africain, mama, sala lokola ye bampotolokeshi ye mame so nateka mwa londonda, mwa kopo ya masanga, naloka mpona vivre. Article 15, mama, débrouillez-vous pour vivre.